yeleme Ye shalome shalome o oh, yoka yoka nano ozotomboka pourkui nano oyoki te yoka nano yoka balingami ba nan na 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 ya bana na nzambe dimanshe oyo na 12 here na 12 here na kati na chɛîne na bino ya televizio bolingaka aziza pembele tv aziza pembele tv mateya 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 eza kozela yo ntema mateya kite la stipidité la lashte e la naïveté bomoto ekufa bozoba Bien aimé en Christ, ce dimanche 28 février 2021 à 12h précises sur votre chaîne préférée Aziz Ampembele TV, connectez-vous afin de suivre le message du jour. Quittez la stupidité, la lâcheté, la naïveté. Amen.